Bandeko na biso mbote bisika nyonso bozali, bisika nyonso boza kolanda émission na biso bonjour la tata. Lelo toye na likambo oyo mama yaki kosola na biso. Yango tozolinga kokabola na bino place bozali pe epesa bino ete ya bino ndenge bokozwa yango. Lisolo ezali ko concerner violence na kati ya couple. Violence, papa konyokola mama, kobeta, yango tozonga kolamusa. Likambo oyo, po oyo aza na kati ya likambo oyo, akoka koyoka pe a zualite ya na ye, ayeba ndenge ya kosala pona akoka kolongwa na likambo na to pe akoka koyebisa koluka ndenge nini baki kosunga ye pona a longwa na kati ya likambo wana ya violence na kati ya libala. Mais liboso kobanda émission oyo na kosepela bolinga yango cliquez like o s'abonner pe o partager na bande ko supo e ko salisa pe ba oyo bazali na kati ya likambo ya lokola mama oyo aye ko betela biso likambo na ye awa poto kabola na bino. Lisolo ezali ndenge nini? Mama afana na kati ya libala bambula ebele. On a le bambula ebele ezali que afandi plus de 20 ans. Tukumi bali na koleka. Na mobali na ye matata ezalaka. Ya mikolo nyonso kobeta ezalaka. Kasi mama alinga kobima na libala te po amonaka yango nde ayelaki. Aza na mwana na ye oyo aza kobokola mwana kola. Afanda kanga motema na nyonso papa salaka ye alingaka pe koloba te. Me yambala oyo amoni ke aloba abeta lisolo po ekoka kosunga baye bazali na kati ya makambo lokola ye oyo alekaka na kati. Mama ezalaki mukolo ya kaka ndenge bato babengisaka bato toke na feti boya to sepela ensemble. Bango pe lokola bakendaki na feti bakomi pe kuna fete leki malamu bapesi pe bango ya kolia pe mosusu pe lokola bakendaki kaka bango mo bakendaki na bana te bazwi mosusu mama azwi mosusu atie na kitunga alobi na memela bana oyo bazali na kati ya ndako batikalaki bayaki na feti te. Mama azwi biloko atie na kati ya kitunga azongi na yango pe na ndako kopesa bana oyo atikalaki na ndako bayaki na bango elongo te. Bafandi mama bengi bana lobi biloko na uteki nango na fete yango oyo bosala ke bolia yango lokola bozalaki kuna te. Azali tango aza kopesa biloko akolia wana papa azalaki aza komona ayebi te eloko nini eza koleka na moto ya papa to papa akanisaki ke biloko mosu kotikala toyebi pe te. Bana bazwi biloko bale basisi kolia eleki mwa ngonga moke papa azoyebisa mama alobi apesa ye biloko ya kolia. Mama ake azwi biloko apesa ye papa alobi te nazoloba biloko oyo toutaki nango na fete nangi kolia biloko te. Te mama alobi biloko toutaki nango na fete lokola biso toliaki kuna na memelaki nde bana baya kolia bango lokola bakendaki na fete te. Papa alobi te nga biloko naza kosenga yo ezali biloko oyo toliaki na fete naza na besoin kolia biloko te ya ndako nangi kolia biloko ya fete. Te mama alobi papa soko olingi biloko ya modele oyo papa nakoki kolamba yango lobi mais oyo toyaki nango omoni ndenge napesaki bana bale biloko esili nakolakiswa ata sani bana bale biloko nyonso esili. Koloba kaka mama aza koloba bo papa atomboka asimba mama banda kobeta mama na miso ya bana. Mama alobi papa ozobetanga na miso ya bana mpona nini? Makambo mosusu babongisaka na miso ya bana boye babetaka na miso ya bana te tokobongisa ne tokolakisa bango modele nini? Obetanga na miso ya bana ozali kosambwisa ngai. Tika ta to likambo ngo tosala ngo ata na ndenge ya limemia na ndenge ya kimia.
bana bakende biloko eza mpona bana. Papa mpona nini oza kobeta nga papa tomboka banda kobeta mama. Mama alobi soki boye nakima. Mama pakati mbangu akimi. Okende akimi alobi naoki kokima nakende pe place mosusu te tika nakende pa mama bokilo nakende comme ça nalala kuna makambo ekita papa kitisa motema ebongo nde naya kozonga. Mama keya kompepa mama bokilo atalabi yango likambo nini oza koya modele oyo na butu boye okoki ofanda na ndako te. Mama bandi koloba lobi tala makambo naza koleka na ndako boye nakimi po papa kitisa motema naya kozonga na nsima. Soki naki esika mosusu na famille na biso akomona mabe yango nayaki epai na bino awa mofandisa ngai comme ça nazwa talobi naya kozonga. Afandi mama pe apesi esika alala na ndenge ayaki butu na kokima wana na bapasi mama ayambi afandisi lobi na yango. Papa aye kuna aye kolanda ye alobi ndenge ezali wana libala eza kosila mama azongisa biloko na ye nde mama alobi problème eza te papa nakozongisa biloko me tobongisa te. Mama bokilo afandisi alobi mwana na ngai ata likambo ezali babongisaka oki koboya mama ya mwana na yo te mpo babota kaka mwana moko mama ya mwana na yo te mpona kaka biloko eutaki na fete yango biloko nini ezalaki kuna oyo kolinga kaka ozwa obeta mwasi na yo oyo obali okopesa botosi ndenge nini ngai na bokuni modele oyo te. Papa lobi te ekomi wana papa lobi naza na besoin ya mwasi lokola ye te ndenge ezali wana ifa zonga epai na bango. Papa alobi mama alobi tofanda tobongisa mwana na ngai na polisa o modele oyo te oyo ozali kopesa nga soni tika tobongisa libala. Papa alobi jamais mpona ngai libala oyo ifo esila kaka mwasi oyokela ngai te naza na besoin na ye te ndenge ezali wana libala esila biloko na ngai nyonso azongisa yango. Mama amoni mwaye te alobi bongo na kosala ndenge nini abi na elamba oyo olati na nzoto opesa ngai. Mama nalobi mpona nini mwana na ngai mama wana mama bokilo nde aza koloba mpona nini mwana na ngai oza kosala makambo modele oyo alongola na elamba oyo alati mpona nini ozokitisa ye na niveau ya modele ya lolenge oyo elamba opesi mwasi na yo alata lelo olongola bilamba azali epa na ngai mama na yo mpona nini ngai na bokola oyo boye te yokela ngai ata mama na alobi jamais. Papa alobi jamais biloko oyo nyonso ngai nasomba na mbongo ya ngai oyo aza nango na nzoto na ye kombo na yango ezali kolongola akende pa na bango. Mama alobi ayebisi mama bokilo abi mama tosala oyo ye alobi lokola alingi ngai lisusu te napesa kasi bilamba na ye comme ça tosila mponga mpe nalembi napesa kaka te. Mama bokilo abi tokobongisa ta nsima pesa ye kasi akeya bakoti na kati ya chambre. Mama alongoli bilamba apesi mama bokilo azwi bilamba oyo ya ye apesi mwana na ye mwasi ya mwana na ye alati na nzoto abimba na bilamba abi mama ayebisa papa azopesa mama na alobi apesa tina sous-vêtement oyo alataki nalingi eloko moko te oyo ngai nasombaki na mbongo na ngai akende na yango epai na bango na oyo ye alataki sous-vêtement apesa. Mama bokilo abondeli mwana na ye mobali alobi papa tina niveau oyo te papa nayebi yo na bizaleli oyo te eloko nini oza kosala ngai eloko nini olongolisa mwasi na yo na sous-vêtement eske ezalaka papa na ngai tika kokisa nga soni
mwana alobi ezalaka te apesa biloko na ngai akokende mpa na bango kaka ndenge akende kaka azwa kaka biloko oyo ya ngai ekokoma so akoki pardon bolimbisa ngai po lisolo yango ezosala pasi nazoka ye moko koloba te basenga na sous-vêtement mama atali mama bokilo atali aleli alobi nabokolaki yo boye te ozosala ngai soni na likambo oyo akayebisi mwana ya mwasi na ye alobi mwasi ya mwana na ye pardon alobi pesa ye tokosolola makambo oyo nsima azwi mpe alobi mama likambo eza te nakozonga ata bongo azwi biloko nyonso apesi ye alobi kende na okende na yango avant même abima alobi mama nangi ogarde na ndako na yo te ngai nde nabalaki ye akoki kotikala awa te po mama bokilo azali kobondela bi atikala te epa na ngai comme ça toyeba ndenge nini tokobongisa mwana ne ya mobali alobi papa akoki kotikala awa te il faut kaka abima awa kokofanda awa te mwasi amoni mwana ete alobi mama azwi wana azwepesa mama bokilo na ye abi nalingi te obebana na mwana na otika ngai nakende nde mama bokilo abi nakoya tokosolola lokola mwana na ngai aza na kanda tokobongisa yango tika tokende nde abimisi alobi kende nakoya kosolola na yo nsima natikala na mwana na ngai tosolola bandeko mama wana alobi likambo kaka ya biloko akolia nde elekele na niveau oyo ke ayebisi ye meme alongola bilamba azongisa yango nde ntina alobi nakoki kokanga motema te naloba po makambo eza ebele oyo nabomba naboya koloba asala ngai ya mabe mingi soki nalobi naloba awa nakoki kokoma na bible me nakanga motema na kati ya libala na ngai nakanga motema maladi amemela ngai nakoka kobota bana ebele te mpona papa kobeta-betaka ngai soki otali nzoto na ngai awa eza na batashe basicatrice eza ebele nalingaka koloba te mpona kobomba kaka likambo nalobi nalika kobomba mpona bana bayeba te lokola tobokolaka bana mpe na ndako kopesa bango exemple ya malamu me oyo papa asali na niveau oyo nakomi elekeli ngai nayebi te soki ngai nakoki kofanda na kati ya libala nabomba lisusu mobali oyo ya ngai na mabe oyo nyonso aza kosala yango nabimisi yango mpo nayebi ke basi ebele baza na niveau ya ngai bakoki na kokufa baza kokufa na kati ya mabala kobeta kofinga komona ngai mutu pamba me na ndima nani akoki kondima babeta ye devant bana oyo oza kobokola bana nga naza kobokola ezali bana na ngai te ezali bana baneve bana ya bandeko ne baneve ya mobali na ngai na banyesa mobali na ngai moko nabotika mwana moko na mobali na ngai na ndima mpona maladi oyo amemelanga nalobaka te nafandaka kimia awa nakei nayebi te soki ngai nakozonga so na libala oyo nayebi te bato bakokondane atiki bana bato baza koloba me bayebi oyo ngai naleka na kati wana te kofingama lokola eloko soki nini naza mutu pamba nasalaka oyo nyonso esengeli mwasi asala nao nakoki kosala te nasalaka nandimaka ata namoni ye na mwasi naloba te akobeta ngai lokola nde aboma bandeko namemeli bino lisolo oyo mpo bobeta yango bato ebele bamona bayoka soki mpe baza na commentaire batya esalisa bandeko mosusu oyo baza na situation ya ngai ndeko mwasi oki lisolo soki yo mpo ozali na esika oyo babetaka yo bafingaka yo mobali asalaka oyo esengeli osala yo te na kati ya libala
kobeta lisolo kobomba te okoya kokufa otiki bana na yo otiki libota na yo. Tala mama oyo nyonso alekaki na kati na mama Bokilo azalaki koyeba te. Mama Bokilo abokola mwana na ye ayebaka bizali ya mwana na ye te. Lokola kaka na kimaki pa mama Bokilo nde na ye komona ke mama akomi na niveau kaloba ke mwana na nga nabokolaki eboye te mpo mama ayebi mpe ye te. Mama amoni bizali ya mwana na ye eleki yango ntina akalme nga alobi nakenda kolanda ngai mpe ava naloba nini naza na lisolo wana aliki mutu nyonso ayoka atya commentaire aloba eske ezali libala mutu atikala na kati, ezali libala mutu akondima mwana ne azala na kati to eza nini. Nayebi ke na Afrique tongi kobatela likambo oyo ya violence tozobimisa yango te. Tomeka koloba po tosalisa bandeko mosusu oyo baza na situation oyo. Yango wana nde lisolo toyaki nango lelo. Avant koyoka suite ya lisolo oyo mosusu oyo eza koya parceke bakokende koluka kosola na ye koyoka suite. Bopesa biso bacommentaire na bino. Botia bacommentaire eske atikala mama Bokilo na ye azongisa na libala abondela bafuta bataba to ndenge nini parceke bamesala kobeta ye kasi azongaka kaka babeti azongi me ambala oyo alobi akozonga te toyebi te soki akozongisa motema na ye nsima to akende libela libala ekufi. Bino moko bososola lisolo esuki wana mpo na lelo le suite na yango ekoya parceke toza kolandela toyeba soki akozonga to akozonga te. Yango nde tokabona bino sikoyo bomeka kopartage na biso baide na bino ebongo tokoka kocontinue. Bye.